Ezani nyango. Adeze.
Ezani yango adora, ezani ni. Sola na yo, sola na ye. Sola na ye. Bende matoyo, se lekisi penza. Maman, lobela ye, sokite, nako bete pena, katye mike mike. Yango ne toko tala. Kasi, ezani yango. Maman, peksa mwa no. Tama kama osala. Na mwa si lokola papa na... Yaka, na yo kie azolo bakia, yo mta okende ko libere prince. Maman, maman, sola ne penza. Malam, nako sala ngo. Azaka neti papa na ye, komi tungisa te, yonde mto okende, na ebe logo nina usala. Suwane malo mama, suwane! Kwale yeze, wa adowa, oki fiabu adowa. Sawaliwe, awa elewe, omona wani non lewe, anna moni mi owe elelo. Aigbo gede gbe nabo, aigbe lame nale, esama na aigbe, edoma na emu, olulu wa myo vole, oki aje, iri atalele, odalo no, ikeke no, obobera no, Amen. I go get a bena bo, I be la menaile. I don't man I move. Esa man I be. Olulu ga no vola kia je. Iriano. Iriano. Oh, ka no do kwa la yede. Oh, I go walk is kia bo, I do wa. Akano. Omo no wane no lewe. Awa, awa. Iyo no. Hey. On a money. It's a kind of a
Raji, oui, princesse Nanga. Les gens pour ça maille. Ok, princesse Nanga. Et Koki Boye? Eh, pour la Sikoyo. Thank you.
kitoko. Ozoyemba bien. Eza bien, ok? Adagans. Adu. Okachibi amma. Hey,
No, na koluka kaka ndenge ya kubikisa oya biso prince tikete to benga bato ya ausa ba kusala oyeza na makokina bango Thank you.
esariki tagimbiya sarautar mata kinyota kikinyi tabahi zinariya abar sankowa nera kike kina haskawa tauraruwa abar dubawa taka da lafiya esariki tagimbiya tiyagun sariki tauraruwa kina haskawa Inariya abar sankowa Nera kike kina haskawa Tauraruwa abar dubawa Malam Tomoni esale lote ezana mboka simogote tokobenga sikoyo bato ya mboka ya Odo Boya pardon merci merci na bibi Nanga ya bonzenga kitoko koleka sanza ngayeyo lakisa bongo pouvoir na yo esama na egbe esama na emu oro kwale yeza ari akwa ari e to kifia bo adowa iro no awa awa awu ya da weli mi ila ojeme Oche me ke me vi kwe. Agi kwa monye vi ti kwe. Ate ti kwe ki remise o. Eh, malamu mingi, namoni ke ezo sara nangwe lo mante. Eh, pardon, toza na posa presensi ya Roruba. Iba, ojo wa wi mi ki won ba emu iwo onisegun to ni o fe te pase okun iro lo pa o lo tefe tefe o ya kumeji orogbo osugo ari mo ni yeye toro ba le be iya sa itan Tobenga sikoyo presence ya ba Ibo Nango mutazo pekisanga
Namoni. Namoni. Sali penza eloko moko te. Eloko ke wapi? Na kei. Obandili boma. Yeka, yeka, zunga, zunga. Oka tumeza kwa uke wapi angu. Pardon,
Zela! Oh no! Kende koboto la escrowa na couronne. Kende kozwango. Bobo mba bambeli na bino. Nkumu mabe. Bia, oh no. Omi mambo so sala. Na komisio, nkumu mo nene ya aneri. Yo moto mabe. Longwa na sika na siko. Igwe, nene poso kufate. E suka bete. Yo, yo, omona.
kokoba sikona oyo to bandai ko sala liboso prince nangai dizela nanu Olimbisi to sali susu ninyango pardon Olimbisi hein Olimbisi Olimbisi Yaka. Olingi. Ah. Fukama, presta ngai. Toko koba na oyo to bandai ko sala. Ono u. Ono u. Sikona elemboyo. Na kome si yo. Kumu monene oya. Unyodu. Peba ko banda ko benga yo. Igwe. Onyeka. Ukigwe. Igwe. Mboka na biso yo.
que mi reine nangai a onde richesse ya royaume na biso eza ya solo awa toza na ba minere ebele e yebani ke awa toza riche na petrole ya solo pe na mafuta. Oza sérieuse? Ya solo reine nangai. Pétrole brut na moni nyosoyo webini prince ebisa kinga eza penza ya solo. Ya solo reine nangai toza pe na zamba timba eza ba jeu. Zamba ya timba. Ya solo reine kasi prince alobela ki yango te tan mosusu abandi obongisa bisongo nsima. Eza mosika na awa te? Eza mosika te, tokoki kokoma. Pardon, bomemanga kuna malamu reine na ngai. Makambo nyonso mpenzi ezolekelanga.
Ariarabon, et canon. Mofio, qu'en en quoi tu Ariarabon, vous dites un fun. Quoi, vous dites? Il y a deux! Sa prince. Kombo nanga princesse Wendy. Naye awa kobi ki sa prince. Ma chère, merci penza mingi pour na trajet o ya moulaï o sali. Na moni ne tio komi na retard. Karande o mona. Princesse abika déjà. Moi si ki toko ozo mona na pembeni na ye. Ayaki na miracle auto bandai ko zela. Soki na koyi ko bakisa. Merci penza mingi na ndengo ye. Pwes na ngai. Pwes na ngapona nini? Ifala ki ozela ngai pona ya ko bikisa yo pwes na ngai. Da! Wana busoba nino zolo ba wana eh? Malamu. Naza roi onyaka ngai yo. La pesio vraiment merci. Na ndenge oyé pona obikisa nga. Pe na kombo na nga na ya mwasi na ngai na pesi yo merci. Ok ango eh keno si koko kiko kene mokonja sabiki tukende. C'est lango. Prince nda senga kiango. En tout cas, ils ont vraiment kitoko. Nana ngonda lambiango. Ou bien ils ont des cuisiniers. Bah moi mutu balambiango. Boy bisanga. Oui, bini prince. Ce blog est un monoko balo barati. Olingi kokola te.